Hôtel Saphir. Un bijou au standard international en plein Matongé, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction des prix pour Naba client Oyuba Fandina Hotel. Ascenseur ultra moderne, disponible en permanence 24 h sur 24, vous amène à tous les niveaux. Yaboina Matongé et Salaté. Notre adresse A4 Ikelemba, quartier Matongé, commune des Kalamou. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous. Merci Nabalandi Banso. Il y a place aux élections 2023. Espace Oyo Bosolo Atia Pona. Bandeko Banso balingi ba kopesa makanisi na bango matali campagne électorale to bandaki kino mokolo ya le 18 novembre kasi biso Banso pe to yebi ki mikolo ekokende malembe campagne ekosila na mokolo ya le 19 na minuit kasi bandeko balandi topesi bino mbote mingi mbote bisika Banso bozali tosali mo erreur mokolo ya le 18 mbote sika bosali bino Banso bandeko balandi boali ebele na ba province boko landa biso mbote na bino bandeko Banso boko tala biso na Lualaba topesi bino mbote bana ya Lubumbashi nyonso mbote pa bozali bandeko boko landa biso boali na Kenge boali na Kikuti boali na Idiofa Grand Bandundu Banso tomoni bino mbote na bino mbote na Banso bali na Grand Équateur bisika Banso boali tomoni bana ya Gemena topesi bino mbote tolingi bino mingi toyebi ete bino pe bolingaka biso mingi mbote na bandeko Banso ya Congo Central boali ebele bandeko boko landa biso boali na Sankuru bana ya Lomami bana ya Kinshasa mobimba mbote na bino tobosani pete bandeko ya Kasai bisika bozali tolingi bino mingi toali awa pona kusala musala oyo eksepelisaka bino tango nyonso mbote na bayepe bakolanda biso na mikili ya bapaya bozwami na Amérique bozwami na Europe boali na Asie Afrika mobimba topesi bino mbote na mokolo ya lelo ya le 15 décembre 2023 toyebi ete malembe lentement mais sûrement toali kokende na maponami oyo yali prévu mokolo ya mercredi 20 décembre 2023 rien que 5 jours qui nous séparent pona moto nyonso akende penza kosala choix utile na ye choix oyo na candidat oyo ya lingi ete lobby azala molobeli na ye na kati ya Assemblée nationale azala molobeli na ye na kati ya Assemblée provinciale pe apona moto ya kokamba ye 5 ans nyonso oyo epesami na manda lolenge mboka na biso ekosengela na mibeko oyo penza etia na kati ya République démocratique du Congo kasi lelo toali na ndeko moko na kati ya plateau na biso oya ye penza lelo na kati ya place aux élections pour na kopesa makanisi concernant la campagne électorale ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Ouazali, candidat numéro 20 à la présidentielle. Voilà, toali na mwana mboka Jean-Claude Mubenga Ouazali, communicateur ya Timo Fachi 20 ans. Ndeko Claude Mubenga, bienvenue na place aux élections. Bienvenue Mamelo. Nadine na sepeli mingi kozala elo liboso ya kamera ya bosolo na politique pona ko lekisa mazali kolenga la maponomi oya le 20 décembre 2023 ezali mokolo munene pona citoyen nyonso ya Congo c'est un devoir civique soki ozali na kati ya mboka ya Congo il faut yeba ke mokolo wana okobima pona okende kopona bato mine pona mokonzi ya mboka président de la République opona député national na yo député provincial na ba conseiller communaux donc ezali mokolo munene destiné ya mboka na biso et se décider mokolo wana il faut que chaque personne puisse avoir la conscience que soki na keite o nyonso ko salema na 5 ans o eza koya na lelate il faut na bima na kende ko exprimer o yonga na lingi ezali pe sanction positive comme négative na
ba oyo nyonso bazali ba candidat pona oyo talibiso to ya pona ko tindika mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo o azali candidat numéro 20 po bandeko nyonso ba congolais nyonso bazali enrôler près de 40 millions de congolais bakende ko pesa ye deuxième mandat po auti ko silisa mandat ya liboso alobi makambo ebele esemaki mususu esalamaki te bolingi tozonga na sima to bandela so à zéro ou bien to simba kaka o ese salemi to poussa to kende liboso mboka na biso ebonga. Mais jusque là il y a 2 ans ça livre vraiment comme on dit na kondimate bakoloba est-ce qu'effectivement maponami yango ekozala le 20 décembre problématique pe aki mwa mingi na mai matali carte d'électeur lolenge ba imprimaki yango balobi te duplicata batie po moto nyonso akende kozwa mais likambo yango ya duplicata mulongo ekozala molai bato bali na ba difficulté bato musu balobi il faut qu'on pesa mosolo pona kozwa duplicata. Et hier nous tous nous avons suivi cette sortie médiatique. Il y a un rapporteur adjoint, il y a la Commission électorale nationale indépendante, Paul Moindo, ici ko wapi na formation, ici ko ya kenda ki penza ko lancer formation pour être na ba bureau de vote ali prévu pour na maponomi ale 20 alobi été ato ali na carte d'électeur au kombo e komona na ti ate longie komona na te yaka na bureau de vote ba kotala kombo na yo na liste na fichier ba présenter pour na ba électeur nyonso pe oko sala opération na yo oko procéder na processus na kimia nyonso ba musu ba lobi kadima sukiti mamelo oyo lobi ezali bato bazali koloba mais na kati ya mboka gouvernement biso apesa seni makoki ya organiser élection. Il n'y a que la CENI qui peut nous dire que l'élection est aux alatés. O nyonso bozoyoka eza bato o ba ndongolo miso balingi mboka te balingi kaka toza na kati ya éternel recommencement. Élection est aux alatés le 20 décembre. Balobi yango ba confirmer yango depuis lobby na cour constitutionnelle a te yango. Ba o nyonso bazana ba carte o baby bilongi tout ça ba kende na ba centre d'inscription mokolo ya vote. Le même jour, cette opération va se faire et ils vont voter. Baboyeli mutute. Ça ne sera pas un désordre. Non, il y aura un désordre. Tout a été prévu pour ça. Et c'est pourquoi la logistique est en train de s'apprêter pour que même la vitesse internet, biloko nyonso ezala automatisé, ba bimisa ba carte, ba toi kende kopona. To limiter ko pesa moto raison moko. Ya on a lobby bato balobi kadima suki seni asuki basali parce que opération est-ce que opération ngo ya duplicata est-ce que réussir il faut que ba komi na niveau ya koloba na moto yaka ata suki carte ya na elongité il faut ko encourager ko remercier gouvernement congolais na seni po omoni na mikolo eleki to mona ndenge ba glissaki ba 2 ans ba kokai ko bongisa maponomité mais oyo mokonzi mboka ebisa kibiso nyonso ke les élections auront lieu à la date et l'heure prévue même par la Constitution. Les élections auront seulement lieu. Basali nyonso. Alors seulement nyonso ezali bino moko bozala ba observateur bazali. Nous n'avons jamais eu sur cette terre ici des élections parfaites et kozalaka jamais ti mokolo mokile ko suka. Ngana uti États-Unis et pas na biso kuna boyebi ndenge Trump na Biden. Biso nyonso mona que Trump a gagné. Makambo échangé Biden ezalaka kaka ata na France ezalaka yango moni mokonza mboka a répondaka Macron awa ayebisa bi bino bobi maponomi ya Congo ezala l'africaine bino pa na bino kuna makambo ne sala makate il n'y a que les royaumes où il n'y a pas ce genre de problème parce qu'ils sont héréditaires mais là où il y a les hommes il y a toujours l'imperfection donc tout dramatiser en côté comme neti Congo ezali cas particulier bota là-bas maponomizo le cas partout dans le monde. Il y a contestation, il y a ce qui n'a pas marché. Et le c'est là qui était ata oyo abimina 2%. A kondimate ki apolaki. A koluka ka raison bête noire quelque part pour que azora raison ya ke ba électeur na ina bato azo soutenir ba mona ke azaki na raison. Donc et pas na biso, vous allez ko assurer population na biso ke bozana kimia
to financer maponomi biso moko. Tozui mbongo mopaya te, tozana nyongo mutu te, tosali makambo nyonso parce que nous voulons que démocratie, expression de démocratie continue na kati ya mboka na biso. Ça c'est parmi les éléments qui constituent la démocratie. Qu'on respecte constitution, qu'on respecte alternance, qu'on respecte makambo nyonso o ezali na kati ya démocratie. Donc, Jean-Claude Moubenga, vous êtes dans l'équipe de campagne, il faut dire, vous êtes communicateur, il y a Team Fachi 20. Est-ce que vous êtes déjà rassuré, déjà à 5 jours, hein? Est-ce que matériel, déploiement matériel, beaucoup l'andelango na bokebi banso. Déploiement ezo salema et makambo nyonso loba magate ezali musala eza ko salema omoni basenga ki na gouvernement a sunga bango na ba Antonov na ba avion ba hélicoptère tout ça c'était parce que mboka na biso mamelo kobosa na te tout ça l'assemblante biso zaneti Sierra Leone te tout ça neti Botswana te era mboko oyo oko kumba mutuka na dans 2 heures de temps aussi mboka mobimba a aussi sa mboka mobimba sala une semaine de bout en bout c'est un continent et vous connaissez que nous avons des défis infrastructurels banzela ezate. L'unique moyen est d'aller kende directement ko parachuter ba matériel na ba bisika nyonso na eza opération muke ba hélicoptère au salango dans moins de temps au moni bino ko mokonzi mboka asali dans d'autres provinces 2-3 villes na journée moko asali na a utiliser ka hélicoptère parce que hélicoptère dans quelques 30 minutes mais à 5 jours nous sommes déjà à plus de 85%. D'ici 2-3 jours. 85% déjà. Oui. D'ici 2-3 jours, partout, il y aura du matériel. Et on va faire le test 48 heures avant. Makamunionso, ba électeur, ba kokende ko se présenter pour nous ça là, ko pona ba konzi autre kozana ba pona 5 ans au Ezogoya. Voilà. Moi mboka Jean-Claude Moubenga rassure la population. Bango bali na kati équipe ya Félix Antoine. Je sais que on a outi na province na province moni ba matériel ezo koma ezo kende donc il y a une vitesse oui babanga te eza lukuta munguna alingaka te ozala na kondima munguna akondima ezali kobanga bazo bangisa la spéculation là balobaki élection ekozala te kaka bangwana tant bamoni élection ekomi ko bongama baye. Comment vous pouvez expliquer que les candidats l'apologie à quelle élection vous allez continuer sur la campagne? S'il y a pas élection, qu'ils arrêtent parce que ça va moyen de engager. Aucun de la ville telle, aucune ville telle. Et ça va bon pour mobiliser la population. Si vous assurez que l'élection vous allez, ne dépense plus l'argent, boycott, reste chez toi à la maison. Et pourquoi vous mentez aux gens? C'est comme ce qu'ils ont fait en 2018. Ah, pas machine à voter. La même stratégie est adoptée. Au fichier électoral, ils ont cherché beaucoup de raisons pour que cette histoire ne se passe pas. Pourquoi? Parce que après, ils se sont rassurés. Impréparation est ma kasi et pas na adversaire. Impréparation est nini. Baza na pénétration na kati ya société na bisote. Ba yebanite. Baza implanté te. Yango moni ba mususu ba annuler na ko annuler campagne na ba espace moko boye comme candidat numéro 3 alobi okende na kasaite Jean-Claude Moubenga situation yebi non okende kasaite pona nini ba électeur ba ozela okuna annuler parce qu'il a bien commencé le candidat Moïse Katumbi il a bien commencé sa campagne mais situation yaki ndo yebi mama abandi malamu te ye depuis na début azana ye muto invalidé. Ezaraka biso toyeba kite mama pour constitutionnel ayeba kine makambu te aza innocent to cour constitutionnel asali mosala na ebien te pour constitutionnel mama soki le mama mamelo alobi komona nga Naomi komona nga Nadine komona nga Deborah cour constitutionnel ozo oyo lobi mais soki après ba yoko loba oh wana aza Christelle azalaka oh komo bolobi wana te cour constitutionnel a constaté. Pour l'instant, il y a une procédure. Nana yo tozala ba juriste te, to tikeli bango. Mais beaucoup mona makambo ko salema après élection. Ba kosimbo ka mobimba. Ba avocat, ba tona baza ba kangami.
bari bien que mutu azali mopaya. Comment yoza mopaya ya papa na mama oza na eloko te article 10 ezo empêcher ezo interdire na accès na ba fonction moko boy okozala na nationalité mususu te concurremment na nationalité congolaise. Il faut ozala 100% nationalité congolaise. Yoza ba nationalité concurrente okozala candidat. C'est les validations déjà à partir de CENI. Ça ne pouvait même pas arriver à la Cour constitutionnelle. On a bazobi yemoko alobi kozo bazoba yo azobi biso nyonso. Mais akanisa ga azobi biso yanke na plan na ye yuma pe na plan na ye. Jean-Claude Moubenga tobo ite azobi bino. Peut-être bino boko mona. Teyena azoba misiko. Kozoba yango ebandi siko po. Poko banga ba Congolais. Ça utiliser ka terme wana ya kozoba wana. Boyamba yete na era Kabila kendaka akomaka na ye exilé kasi nani azongisa ki epapesi passeport. C'est ka banda ko passeport mutu apesa ezali wana aki Congolais akoti na kati ya union sacrée wana aki Congolais ba pesa ye passeport azalaka na passeport et expiraki. Alors il fallait seulement qu'on renouveler passeport na ye. Félix azali là c'est un passeport congolais non? Mais azali qui expiré azali passeport congolais. Bato batiaka ye gouverneur. Donc Zoba ebanda kala c'est ça. Mais azobi bino depuis kala. Azobi bino biso nyonso ba congolais. Yo za congolaise. Bazobi ba congolais. Moi je ne dirige rien, bakambi. Te bango balandela ki te. Balandela ki te c'est yango tolobi makambo o nyonso tolobi mwana mboka o toko ko douter ezali Félix Antoine Tshisekedi. To pesier deuxième mandat pour abongisa mboka. Bapaya Toboyi. Candidat Bapaya Toboyi. Mais au moins vous avez travaillé avec lui à l'Union sacrée. Mais ça est peu quota à son ministère. Ata chinois comme appelé gouverneur. Ah on a Congo. Oebi Nazem. Vous étiez distrait. Oebi Nazem. Vous êtes dessus. Oebi Nazem. Azali Libanais. Azali député na Katanga. Donc biswawa oko koma na ba poste nyonso mais ba poste régalien. Oko zala mopayate, il faut zala mwana mboka, au chef d'état-major général, au directeur ANR, au premier ministre. Hein? Aloba yango abimisa bino na mpoasa. Aloba nini? A sponsoriser rabino. Mais kuna azalaka candidat président. Mama, azalaka candidat président te, azo confondre yemo bazala confusion. Mutu mobimba opposition aki na parti aza candidat président. Aza na confusion na mutu ayebite eloko azo linga. Et le bazo le bateau zo comprendre na bateau bazo ebele koyoka ye bazo le bateau muto azo le banini na français a ebité na lingala a ebité na chiluba a ebité na kikongo a ebité na swahili a ebité na anglais a ebité tozo le bateau exactement ako bazo comment à la population mama ba vidéo eza ebela wazo ozo beta yo toko beta yo beta ye na ko beta yo beta ye ko betana to kende ko betana. Comment ça c'est un enfant qui parle ou bien mais to lobi mais eza nini tozo comprendre qu'est-ce qui se passe. Il y a un problème ou bien ezaka tanga moni bato abungisi makamunyo sa abungisa ki ba ebisi okolo babo devant foule so moni foule makamunyo so abungisa ki na pembeni papi président soko komi na loba boy loba amoni ka foule makamunyo so bungi. Akomo makamususu. Tozo bayo tokozo baye. Tozo baye tokobeta ye, to beta ye. Projet de société ya ngwana. Elo kwa malonga ko yebisa bato ezate. Yo jusqu'à là mwana mboka Tshisekedi azoloba, ozo ka population bazole Félix Tshisekedi, Fati Beton. Po bato bazo se retrouver na makambo asali na makambo azolinga ko sala. Makambo eze belé. Yango moni to ye tolobi bana Congo tola la pongite banguna basa côté libiso bazati na ba akata ba candidat na ba député bota la bango ba député ba paya baza. Voilà. Voilà mboka Jean-Claude Moubenga, jusqu'ici comment vous évaluez la campagne du chef de l'État? J'évalue à 99% réussi. Donc, partout, et si quand on soit l'équipe. 99. Naza trop modeste, naza trop humble, au lieu de 100%. Pour, et si quand on soit l'équipe, bon, moni, ndenge batu ba,
sopani nete bambinzo. Neti nzoi. Mais attention avec Basopani, parce que le même bateau va Sopani, la chef de l'État Lamboujimaï, le même bateau va Sopani la Fayoulou. Tout le monde le va même monter. bateau va Sopani la Fayoulou. Les indicateurs à l'élo, ils ont sur reposé. L'élo, ma femme. Ils ont même bateau. Au moins, il téléphone. Autant l'image, moi, au téléphone. T-shirt, elle a 10 t-shirts. Alors, on lui le candidat, moi, soit l'on 10 nions sur ma candidat, na candidat. C'est ça l'homme. Biso, l'élo, technologie ezali nango bato nyonso bazotala soki balobi bon Félix na kikwit totali nombre Katumbi na kikwit totali pe nombre bino moko bojuge nani aza na adhésion populaire ebele toyebi ke dans la foule il y a pas la masse n'a pas d'âme ebele bazoya peut-être curiosité bon so babi oh namona no président te na ya komona pe président e baloba Katumbi na kenda na komona mais c'est là. Mais cela est aussi valable parce que chaque candidat a une base naïe. Na ba payape baza koya kosala tobengi sondage. On prend au hasard 1000 personnes. On interroge les 1000 personnes. Chaque candidat sort de ses lots avec un pourcentage. On va dans un autre coin, on fait la même chose. Ba candidat nyonso baza na ba team na bango ya campagne, bazo kende ko sensibiliser et on peut voir combien tel tant ozomona muto akimi alobi to kende kuna te pourquoi pas ba pesi déjà rapport babi terrain za malamu te kuna muto tel nda sa zu terrain. Donc campagne ezaki toko na Félix azana au sature ya bato campagne ya valeur. Soko moni bana o bazosala musala mutu ya 40 ans zate bana mike mayele belé na baninga mosusu na candidat mosusu yo komona te bana bazosala musala po makambo ke liboso bana mayele mingi ebele boyebi bango te de la même façon Jean-Claude Moubenga oko beta maboko pona équipe e kosala pona candidat numéro 20 champion, de la même façon aussi bandeko mosusu pe o bali pe candidat ba beta te pona choix ya équipe pa campagne no ba sali kimi bisika musu ba kimi comment ba ko te ba yeboye abandi dis obe moko nde a suspendre nano te makambo akutana ina ngona mwanda oh wana eza ba alibi aoluka ba raison Mozito na komona ipa ko continuer 40 personnes oui aosala moto na moto ako tambola ba 40 ba yambie asali discours pe leki akena ville mususu Jean Mutamba pe to monaki oui ata 20 personnes ba ye komona epe ba yambie oui également eza ka ata 3 personnes ba yambie eza campagne moto ako drainer full pour oh mama Félix Antoine Tshisekedi mama wana ezali bato azeli depuis 9h ya tongo ti 23h ba ozela ye Yoana yeko kitana hélicoptère 23h mais avec quel message clé message les Congolais barosela lisuni parce qu'ils ont vécu 5 ans avec Félix Tshisekedi mingi peso ki totambwisi micro mosusu akoloba Tshisekedi asaleli bisobo même si tu peux ba kolela mwana mboka na 5 mais ans contentement ali surtout que vous savez que nous sommes dans le mois de décembre si on peut déjà commencer à évaluer les bilans du chef de l'État on peut déjà commencer avec les sociales parce que décembre mingi neto ko mona yango. Maman, résumer le bilan du chef de l'État par les sociales. Non. C'est biaisé, oui. On prend différents secteurs. Voilà. On peut commencer par les sociales. Allons-y avec les sociales. Nous sommes au mois de décembre. Motonio soit causé la mois loso, mois soso, papa payata na mois eloko na ndako. Wana. Ali na mois décembre. Oh ezali. Totie micro na biso to tambwisa mwana mboka. To tambwisa na yoki mamelo. Likambo ya panier à ménager. Mamelo yokangaye. Na état moko te na mokili awa okokuta l'état azala Père Noël aller sarabato abongisela bato nini l'état est là pour créer des conditions où il peut permettre que mboka ait fonctionné l'état azwa ba décision ba loi ya malam pour que ba investissement makambo esalema ezakaka awa culture moko erronée et côté yake na décembre il faut ba sala eloko moko boye l'état sala eloko moko boye pour que bato ba se retrouver non. Un État ne peut pas fonctionner de manière ponctuelle. Un État, c'est une planification. On peut commencer avec les dollars. Allons-y. Les dollars américains. Na lobby boye. Makamba dollar. Si vous avez les dollars américains, l'achat na marché, vous savez comment ça se passe? Na lobby
dépréciation ya monnaie na biso ezali conséquence ya crise o ezana kati ya mokili mobimba bato baza kotambola partout na États-Unis na Canada na France vie est changée ça fait déjà presque 3 ans n'est-ce pas que chez nous crise ezama makasi te biso kutu na kati ya crise Félix Tshisekedi a réalisé makambo ebele mama azélité que crise est si là pour que ça la programme à 145 jours azélité que bana crise est si là pour que bana va que d'autant à classe gratuitement en 5 ans vous savez un enfant qui était en première primaire en 5 ans mwana aza presque aussi ça école primaire oui ou non oui baboti ebele ba kolela likambo qualité te ministre na mokili moto mama année scolaire mamelo yoka letaki yango bitoko bongisa mamelo yoka moto na mokili awa o azalaka satisfait azalaka te l'homme a la nature insatisfaite l'homme soki opesi oyo akomi koluka oyo soki opesi owana akomi koluka owana tozalaki mais ça c'est l'avenir yango wana tolobi te d'abord on commence par offrir kotanga ebele na kati ya base de classe matei ezopesa malengo bakozela entre kozala mwana oyo aza na ndako oyo akokola sans koyeba ata kotanga ABC kosala ata 2 plus 2 égale 4 na mwana oyo akei na école malgré que ma condition nyonso eza te mais azu quand même ba base oyo ko permettre que abanda ko évoluer le temps que les choses puissent s'améliorer ezali effort touti mosika mboke kendaki déjà mboke kufaki population azali kozwa en charge bana enseignement à bana ezate que lelo gouvernement azui responsabilité wana bo banda sur koloba qualité on est en train de veiller à cela on ne peut pas résoudre tous les problèmes le même jour oyebi ke na kati mboka na biso banzele ezalaka te mwana ngo aye na kelasi ko avaye na ndako azui chance wana te akoyeba 2 plus 2 égale 4 ya zande ko aye na kelasi avant bavandi 5 na ba asili sipe année scolaire aye quand même 2 plus 2 égale 4 mate ya ekoti te wana malamu ekoti mama bazo yeba te kambo qualité nde yango wana te mwana wana eza bato opposition nde bazana ma discours wana kendo tu na papa mama ou atindi mwana. Vous êtes sûr que le ministre de l'EPST a connu ça? Moussala ezakitoko zo salema. Ce qui a changé c'est quoi? L'enseignement n'est pas gratuit. J'aimerais que la population azolanda biso ba y comprendre. Enseignement ezali gratuité. Soki ma mère azana bana mi balaza kotinda bango na lupio azo futa $200 par mois na. Ezali $400 chaque mois, n'est-ce pas? L'état lobi ma mère loko futa sur $400 te. Ngana kofuta lupio na opesa subvention. Je vais combler l'argent que toi tu donnais là-bas. Yo $400 gardez yango osombela mwana bilamba, osombele sapatu, osombele bilo wakolia. Moi je vais payer. C'est ce qui s'est passé. C'est l'État qui paye. On a juste donné à l'État la responsabilité aux alliés constitutionnels pour que les parents, parce que le pouvoir d'achat est allié makasité. Il n'y a pas beaucoup d'emplois dans le pays. On ne peut pas surcharger des familles. C'est pourquoi on dit gratuité à maternité zalipé. Et ça pour que maman a la difficulté de bota mwana wana sur ba soins nyonso gratuitement. L'État zali ko futa mbongo na ba hôpitaux nyonso wana pour que bato bazali plus démunis bazana accès au même titre que ceux qui ont des moyens. Parce que à luxe au hôpital, il y a que les gens qui ont un peu l'argent qui peuvent être en mesure de payer les soins médicaux. Oui, consultation, $30, opération. C'est beaucoup d'argent. Mais quand l'État dit, OK, j'ai 1000 centres de santé dans les réseaux, dans la ville, province de Kinshasa, je débourse $42 millions chaque mois pour que la population qui est dans le centre a qui ne soins gratuitement. Ama, au bêta ma bon côté, aux agues na zéro, va payer $5. Au sepelaté, aux agues, se plaindre, il fallait qu'ils aient $1000. Mais tu comment on a $1000? Zala d'abord reconnaissant na oba pesio. Wana zali attitude ya bato bazali bazali anti patrie. Muto alingi mboka na ye ata oza opposant. Omoni ke liboso anda kuna bino ba tongi nzela, nzela zalaka te. Ndima ke basali nzela peut-être oloba OK,
mais tolingi banzela wana ezala bisika nyonso ezala ka epa na nga awa te. Oui, on va prendre en compte prochainement, on pourra aller faire na côté mususu bana elenge sa nyonso basepeli omoni nzela. Mais soki wewe anzela nini basali ka nzela elenge sa Congo eza na 40 000 kilomètres à construire. Mais tu es sorcier. Nzela zalaki te batie nzela ozoluka basisa nyonso. Yo bayebiso ata Biden kuna na Amérique asa pesa bato nyonso ba pauvre bazala te na Amérique. Bato nyonso bazala mbongo na Amérique. Bato la libanda. La plus grande puissance militaire, économique, politique, technologique, scientifique et tout ce que vous voulez. La super puissance. Mais vous êtes à New York. C'est ok. Au moins, la libanda, oh là, la libanda. C'est vous dire que l'État, il n'y a aucun État au monde qui peut résoudre tous les problèmes. Comme par un bateau magique, pas avec Betty Boy. Bateau, nous sommes dans voiture, nous sommes dans étage, nous lire 5 fois par jour. Et ça rêve. Ça vient progressivement. Oui, c'est quelque chose à construire. C'est pourquoi le président a dit. Mais Congo depuis. Rêve yango Congolais à cause de mon colonie. Félix a eu pouvoir na kati ya makambo ba crise belé nyonso na uti koloba ya ba Covid banini, mais au monde qui pendant ce temps-là a sali 145 territoires et salmana noté depuis Congo et Congo. Batonga au même moment bâtiment administratif, batonga résidence ya administrateur de territoire, batonga hôpital général de référence, batonga ba école na kata vilwana, basala quelques kilomètres il y a asphaltage dans le chef-lieu du territoire. Et salamate maman. Ça s'est fait au même moment dans tous les territoires. Depuis quelques jours, nous avons mis en ligne fachivar.com. Ce qu'on dit fachivar. var.com. Au Kotakuna, bateau bazali, les gens qui sont sceptiques, ils peuvent voir dans chaque territoire. Il ne faut pas parler pour parler. On a Popo Kabaka, basali nini kuna. Betawana, Popo Kabaka, au moins les réalisations pendant les 5 ans. Makamunyo Sezali, kuna. Nous avons disponibilisé cet outil pour que le peuple soit en mesure d'accéder et de voir ce qui a été fait. Fachivar, les applications. Les applications qui est en train d'être certifiées, mais il y a le site aussi fachivar.com. Sur Betty et Kobimselao, 1200 quelque chose projets déjà en cours. Réalisé en cours. Okay. Il y en a réalisé, il y en a qui sont en cours de réalisation. Et ça, beaucoup mona yango. Olea kotuna bilan eza nini. So ki okuna moni 1200 écoles construites en l'espace de 2 ans, mais ce sont des choses à encourager. Centre financier munene. Et vous avez inauguré mardi. Na banzi bino batwa media bokozala wana pona komona un grand investissement bato opposition bazolo vote ezali mbongo ba turc eza mbongo ba turc te ezali mbongo ya biso. C'est l'État congolais qui a fait construire makambo wana. Nga moko na kendaki na tuni ministre de la finance to sololi to moni makambo nyonso ezali ya ba congolais parce que derrière kaka pembeni ya hôpital le mama yemo ezomona te. Parmi te eza l'État te ezali ya indien Jacques Tani soki nani mwana mboko mwana ndeko o indien wasali ba wazana kata ba business. Eza lokuta. Ça ce sont des investissements de l'État congolais. Donc ce qui ka eloko eza ya l'État opposition au boya. Mais biso yebi ke bango bazana défensive bazana eloko te sur terrain ba to lié bango tongo tipo quoi. Le loti lobby ba okokate souffle peme katani ba kena mwanda ba mo ba créer le un incident pour que balo ba ke oh non il y a instrumentalisation, il y a pas instrumentalisation ba kenda ga Goma avant ba koma na Goma population atie mabanga na nzela abi yoko ya awate à s'imposer aye tant akomila bandika discours ka la population abando yeba fachi yesu kwa zakuna à se perdre oh nga zolo baba ngolo ba fachi do bino bo pesa ba perdre avant oh akokate ba image bo mona bangwana eza travailler tebina ba petio ba osala ba biloko wana pona normal bo ba liami fort
discours ezate nde waza mupaya siko mutu wana population ata za zoba makambo ba Rwanda basali biso pendant 18 ans tondi monsieur mupaya il a promis de mettre fin à la guerre à l'est hein? Soni ya la bino ba stratégie na ba proposition ama yo somona ndoki a dénoncer ndoki mususu Katumbi na Kagame mutu moko te oh yo landaka interview na ete aza mutu moko batu na ye mutu na wana te na ba journaliste ya bapaya andimi ti alobi ya salaka na Kagame te asalaka na ye oyoki te M23 biloko kole moto biloko ya lingi te omoni biso na kaka toza na campagne moi tala na États-Unis soki campagne ezali omona par exemple Beyoncé arbi ngai na ko soutenir candidat tel omoni par exemple je ne sais pas mutu mususu star moko boy abi ngai boy Bill Gates alobi te ngai na ko soutenir candidat ba benyango endossement na Congo de manière officielle Katumbi a été endossé par les M23. Est-ce que vous pouvez expliquer ça? Bertrand Bisimwa lobby, biso candidat na biso Moïse Katumbi. M23 qui est égal au Rwanda. En d'autres termes, Katumbi égale Kagame. Mais est-ce que le chef... Non, c'est une équation mathématique simple, non? Félix Antoine Tshisekedi se sent vraiment à l'est. Se sent vraiment à l'aise. Parce qu'il n'a pas pu mettre fin à cette guerre à l'est, non? Il a promis non na maloba na ya la kaka ba congolais te malaka ki bango kozana kimio besuka sisi bitumba te a ko senga ko solliciter deuxième mandat mama yoka likambo sami na est asala ki nini te to ye il faut asala Félix na population ya est ba lobby biso nyonso to kendo voter Félix ata sali makambo a ebisa ki biso te akokisi yango te mais ye ndeto ozana ye bosenga awa siko na malobo ye moko alobaki ye moko tata mokonzi mboka apesa tata mokonzi mboka alobaki yango c'est vrai mais toloba esimbi to esimbi non à se retrouver que il y avait des choses alaka moi et salama kité pona nini parce que armée otuzanango ezaki armée infiltrée alobi yango habito longo mais oko gagner bitumba ndenge nini soko za na mutu boyokani awa bobito sala likambo tel tanka bokabwani mutu ana ke na simandako akelo o boye baba camion misato zo ya na ba soda ezo ya na direction boye bobeta yango infiltration bandi lelo te mama e bandi pe na tozo yango wana yango moni Félix lelo akomi wazalendo a solo po bana wana ba wazalendo baza infiltré te Félix alobite boza bana mboka nene constitution na biso epesi bino na article 63 epesi bino ningisa ya ko défendre mboka na bino bo salela mboka na bino tango komi na Goma albi wazalendo moko abengi bango donc ezali responsabilité a biso nyonso constitution epesi biso droit wana ya ke soki pays ezali attaquer. Ce n'est plus le problème de l'armée seule. Et comme problème à mutu nyonso congolais nyonso à défendre mboka na ye. Donc tout ça sikoyo eza na phase 2. Ndenge ba paya ba EAC baza ko longwa. Monesu eza ko longwa, tokotika so fara na ba paya wana baza ko tongisa biso okomona yo moke. Kalate les Égyptiens que vous voyez vous ne le verrez plus jamais. Vous ne le verrez plus jamais. Voilà. C'est bien dit, Jean-Claude Moubenga. Nous allons demander à la technique de nous balancer quelques éléments, le temps que Jean-Claude Moubenga a mappé moi moqué, puis nous allons revenir tout juste après. Il y a 476 na 41 na bandal. Toko côté numéro ligne. Na bandal numéro combien? Tunga likaya u. Yende mutwazo suwa ba mama. Oui ou non? Olingia mata.
maboko. Lisola liboso na rebete la bino. Eza lisola nani? Eza lisola nani? Bino bana bandal. Bino bana funa. Il faut botutaka tolo makasi. Pona oyo. Fatigue béton. Asalela bino. Molobeli ya funa. Akoma molobeli ya Congo. Malamu to malamu te. Lelo boyokaka lisolo tolobaka gratuité de l'enseignement. Bano ya biso ya mikie. Bakoma lelo kotanga ya ofe. Kasi président Fachi asuki wana te. Lelo pe bobote komi ya ofe. Nakosepela DJ atela biso na mwa nzembo na yoki ya président Fachi azananu. Votons Patrick Mouyaya, notre porte-parole. Voilà, moi Mboka, Jean-Claude Moubenga, très chers téléspectateurs, je rappelle qu'Ali communicateur nakati ya Timon Fachi Vente bato penza bako kende na baitando eke bako tambola pona kolakisa misala oyo Félix Antoine Tshisekedi le candidat numéro 20 azali kosala moi Mboka mais nabo kebi banso pena so na landi yo kino to sali na yo déjà 30 ou 35 minutes awa ataki ali bakasi obepa ya Katumbi o ali candidat numéro 3. Maman sika mosusu toko yoka yote lisolo ya moto ya numéro 21 to yoki te. Nako yoko pa fayulu. Vena biso madidi. Fade na uzui nako yoka yote. Nako yoka opete docteur Mukwege nako yoka te. Docteur Mukwege Zito nako yoka te. Mutamba nako bali mo ebele te. Mutamba. Noel Tiani bali ebele. Bango considéré bango tobe Katumbi ali challenger ya makasi pembeni ya challenger point mouche maman challenger à la point mouche il a été mis en orbite na ba officine ya ba mafieux ba mindele bango ba tia ye wana so tozolo belande mundele der indirectement pour dire azala ba ye ba déjà que azala mbongo na ye malgré qui mafie ye povana na yepe na ba siège pour ekangami na yenda ayaki akota na kata blanchisserie to sukola ye alongwa ki bocabilisme okuma nene muto oyo population akondima yango te yenda azo luka légitimité pour aller déjà que côté population so batala na mandat moko na Kabila et aussi maintenant qui ndepembe na opposition Oyo tangia madidi. Azo sala ndenge azo kokana likambo te alobi toke na biso oyo na sepeli na yeza yake il est conscient alobi soki boponi nga te du moins bopona mwana mboka. On comprend hein? A senti déjà que mundele azo ya na l'intimidation moko boye to tia déjà calme bana mboka soki nga madidi na lekite bopesa ba voix et pas na mwana mboka. Bana mboka ba ebeliti. Mukwege amwana mboka ti. Mukwege amwana mboka. Adolphe Muzito amwana mboka. Bon Mukwege ye amwana mboka ngoya kaka Félix Tshisekedi. Omoni Mukwege ba vie moko ba ye ba comprendre makambo ya mboka te. Pour comprendre il faut quoi? Alobi aye un monsieur intelligent. Mais aye doué. Il y a 40 ans. Obi aja Mukwege. Abi ya aye na Congo il y a 40 ans. Donc avant wana azaka congolais te. Azaka wapi? Na âge ne wan soki aye na Congo na 40 ans. C'est que ana ba côté moko boy. Bien Mukwege ye à confondre nde campagne électorale na campagne de vaccination. Oh, yo peli soso.
Bamama boya na bana mangwele. Yango aye na loyenge. À comprendre qu'il faut qu'on soit ancré dans la population, il faut qu'on soit un capital politique et social. Il faut qu'on soit na base. Oh, vraiment, telemi boye au lobby. Bon, lobby matinée, batwa, tondi. Azana mutute. Confusion. Yo, ba descendre so ko mona yana batute. Na mona na Congo central a gole kati. Ouais, à quel moment on a patient? Bien na ba patient ba sécuriser ba okota na salle d'opération. Yeah, aza bien. Oh, na Congo central ata mwana nzela patient ko so. Oui, na ba bisturi, oui. Yo mona gena. Oh, maman, yes, c'est musala na yangwana. Politique te. Ezo leka ya mona ba. On n'empêche un médecin à la politique, n'empêche un avocat à la politique. Yo, est-ce que discours ne zo ka mo ya politicien? À la politique. Azo comprendre ata biloko bazo ba komela ye aya tangi. Aza wana neti. Ah, tangi neti. À ma mère, femme noire, je pense à toi. Eza neti récitation. Vous ne sentez pas la fluidité. Vous avez la fluidité dans la esprit à monto. Quand Félix parle, vous sentez qu'il maîtrise la chose. Bitakou da lobit. Akanda mususu. Akopé c'est 20 pages. Atanga bo akomi na 7e page à Katani. Pour ya biloko zo uta na ye moko ta ye bien ngote. C'est tanga loba boyebo. Politique batikela. Hein baloba nini kwanga batikela. Bateke. Donc ils ont bon politique batikela. Fachi. Yende a bongi na mboko. Omoni Jean-Pierre Mbemba. À comprendre que o aza mwana mboka na soutenir. Voilà le patriote. Bato ba comprendre. Eh, eza mutu aza na étoile na ye. O eza fachi. To soutenir biso nyonso, to réussir ensemble. OK, ndoko ta ba tunit ba se sanga wana sans impact, sans leadership, comme français belé. Yowana keko, il a fini la course derrière Moïse Katumbi. Il a fait son choix, non? Ah oui, il a fait son choix. Yo kotia bo ndenge nini? Ndenge nga bini. Na sini ya mosolote. Nga lo bielo. Ata nzembo franc congolais ba yemba yango batiaka. Yondo zolo bango. Ngabi, il a fini la course. Sini ya mosolo. Il a fini la course. Quand on voit Katumbi on voit l'argent? Ba français nyos ya ba avocat ya droit. Écoutez, nous devons caution na seni. Katumbi a dit Katumbi a même en Afrique du Sud, hein. Abi, au bangate, au dépensé combien? 1 million? Bon, on est en gros. Kota na sim. Yo dépensé combien? 800 000. Bon, en gros. Kota na sim. Yo kanise zali. Tu as une preuve. Yo kanise yo kanise image kutu traité. Ndeko ata communication mo ne photo nde monana. Devos kitoko alobite. Parce que c'est qui babiloko Moïse kanene Martin Fayulu aboya en poignet. Mukwege pa aboya. Proposer la nini. Mukwege pa aboya ngo mozito atikali ye mo. Mukwege akoti, mukwege asali biso signe 666 omona ite. Abi a commis pour soutenir le candidat numéro 3. 3 on est à 6 Eh 666 on a te. Oh ma tête. Et là mystique donc makambo na il faut ko hein ko talango makambo bana Congo batikela bana Congo batala makambo na bango. Soki pas biso fête ça to fêter pas biso to ke pas voisin te ko fêter. Voisin ça la fête pas na. A continuer campagne de vaccination. Campagne de vaccination ya wana. A confondre via room abungi rumba. Akanise za o polomélite. O rougeole. Te ça ma campagne rougeole te. O ça campagne électorale. Il y a des méandres. Il y a danger. Oh, il fallait qu'on maîtrise avant de se prononcer. Mais maintenant, il a toute une équipe, il y a un candidat ou. Mais équipe. Va postuler, paye, na compte, il y a parti, na compte, il y a regroupement, non? Mais ils vont pas sortir. C'est l'argent perdu. Comment ils vont prêcher? Kadima se paye. D'autres candidats au bazo. Maman, Kadima se paye. La rebelle. Ça les chemin ensemble. Je crois que Seni doit avoir fait 50 millions de dollars, hein. Il y a un candidat. Bah, qu'est-ce que ça va en l'art? Bah, pour la grave. Ah, il y a un aïko ebisa électeur. Bo ponaka ka président Tshisekedi ye mon côté. So bo poni numéro 20. Bo poni pe député national na ye. Bo poni pe député provincial na ye. OK hein? Pour ceux qui a vu échec na provincial,
akozwa sénateur te. Il risque Sénat ezala maboko ya opposition. Soki ba poni ba député national te. Il risque azala na Assemblée nationale. Mais chacun est libre, non? Mais il numéro 20 na national atie na peut-être muto. Atie na muto fayu. Biso boy bon. Peut-être muto. Attention na FCCH te. Na ebisi population na biso, vous choisissez candidat numéro 20 le 20 décembre. Botali na union sacrée. Botali na IDPS ou bien na MLC ou bien na UNC, et na ba parti aux alliés proches. Il y a mwana mboka Félix Tshisekedi ou il y a papa Modeste Bahati ou bien Julien Paluku. Eh bango nyonso wana ba vie na biso wana tout. Botala ba candidat o ba aligné, bo pona bango. Na national pe na provincial. C'est pourquoi vous avez exigé bokende ko sala erreur te na ensemble ou bien na ba muswana ba candidat ba paya. Paul Kagame a fouteli ba député provinciaux na nationaux belé baza na kati na biso. Au risque bo se retrouver na ba M23 na kati ya Assemblée nationale. Si on vous met ça c'est deux amis bona. Na débat contradictoire peut-être avec un candidat. Benga candidat. Benga candidat. Il va accepter ce que vous êtes en train de dire. Yebisa bango ba yawa. Que ba fouteli bango mbongo epa ya Kagame. Oh yebisa bango ba yawa. Est-ce que vous avez des preuves? Maman. Yozo luka preuve est-ce que mbongo wana ba kedo pesa ona ba beti tangwa babi boya e caméra. Ate pesa mana butu na lelo na. Siko preuve na butu to mona preuve ndeni. Mais oh non, mais vous n'avez pas donné ma part. Oh, papa, ma part, c'était combien? Parce que bon, mais, non, comprenez, bateau, au monde, on zobanga. Oh, ils ont le langage, comme côté, on a zoba. Ozo zoba yo, tozo zoba ye. Mwana mboka Jean-Claude Oumou Benga, en tout cas, tu s'appelles Makasi, na passage na yo, na merci Mamelo, na place aux élections. Alors, dites-nous un peu, Mwana mboka, nous allons terminer avec ça. Au cas où Félix-Antoine Tshisekedi Azali, une fois de plus, réélu, quelles sont les actions prioritaires? Il y a Mwana mboka Félix-Antoine Tshisekedi, parce que, engagement yango, azu yango, moi, et belé. Maman, Félix Tshisekedi. Ako la population. Félix Tshisekedi aza sincère dans la population à lobby. Nous avons un choix de repartir à zéro ou de consolider les acquis de ce que nous avons déjà fait. Nous avons besoin d'un Congo uni, prospère et sécurisé. Pour nous, Congo, on a la sécurité, on a uni, on a prospère. Félix a eu engagement 6. La ligne Motoba, non, mitano. Après 5, c'est quoi? Bon. 6 engagements. 6 engagements. Nakata engagement, on a, abi, to créer des emplois. Mais nous allons encore plus créer des emplois. Plus d'emplois. À peu près 6 900 000 emplois où ils allaient prévus dans 4 à 5 ans. Dans le programme à 145 territoires, il y a à peu près 3 millions d'emplois directs qui vont être créés parce que la main-d'œuvre sera locale et il y a des emplois indirects qui vont être là. Il a dit aussi qu'il y ait plus de pouvoir d'achat. Il faut que quand on crée ces emplois, que la population soit en mesure d'avoir la possibilité de nouer les 2 bouts du mois. Bien évidemment, dans l'entrepreneuriat, il y a beaucoup d'actions qui vont être faites dans ce sens-là. Doter la population de moyens conséquents. Les revenus du Congolais doivent être un peu rehaussés. Il y a aussi plus de sécurité. Le Congolais doit se retrouver partout sur le territoire congolais en sécurité. Commençant par l'Ituri jusqu'au nord Katanga. On doit pacifier toute la partie. L'État congolais a mis à la clé 1,6 milliard de dollars comme budget de l'armée pour construire des camps militaires, construire des centres de formation de l'armée, construire une industrie militaire moderne aux militaires, équiper l'armée et poursuivre avec la réforme dans ce domaine-là.
C'est toujours dans ce sens-là que Félix a pris l'engagement de diversifier l'économie. Nous n'allons pas seulement nous appuyer sur nos minéraux, même si c'est notre point fort, mais nous avons aussi l'économie du climat. Donc, vous voyez la transition énergétique qui est là. Le Congo, c'est un pays solution. Nous avons tout pour diversifier l'agriculture, diversifier l'économie dans plusieurs domaines pour que l'État ne puisse pas dépendre seulement des cours des minéraux sur le marché mondial. Nous allons aussi continuer à poursuivre avec l'accès aux services publics. Il faut que les Congolais soient à mesure d'accéder à tout ce qui est comme service que l'État congolais met à la disposition de la population. Ça va continuer. Et il a dit plus parce que ça a commencé, mais il faut encore un peu plus pendant les 5 prochaines années. Donc, c'est autour de tout ça. Espérons qu'il y aura du résultat. Hein. Nous avons... Parce que yo lobby tout à l'heure, wana, que outi na mikili ya bapaya, aux États-Unis. Toye pona osunga. Pona osunga. Otia pe maboko po mboko ekende liboso. Ok. Mwana mboka Jean-Claude Mubenga. Biso banso toye bien. Tata Mokonzi. Ala kaka biso. De debi na ye Amanda. Qui a kusala na République Allemagne d'Afrique. Ebité. Anga kusala nguna bateau magique. Chronologie ya nini. Na ngonga nini. Na espace nini. Na temps nini. Pour les lots, na évité. Est-ce que tu allais vivre l'Allemagne d'Afrique? L'Allemagne d'Afrique, ouais. Oui. Il y a une économie diversifiée. L'Allemagne d'Afrique, quand on parle de l'Allemagne, on voit l'industrie. Parce que l'Allemagne, c'est la première puissance industrielle de l'Europe. C'est ce contexte-là. C'est pas building, banda, quoi, minene, net Allemagne, c'est dans le sens de l'industrialisation de la RDC. Nous avons, 5 zones économique spéciale. Il y a les bosso ezana maluku. Ba utiko inauguré en babandiango. Baza ko sala déjà ba caro, bazo sala ba biloko ebele awa. C'est une étendue au ba ko sala makambo ebele. Il y a la deuxième zone où ezali na côté à sud. Kuna na Katanga, place ba ko sala ba batterie électrique na ba composants. Donc c'est encore en construction. Non mais c'est déjà signé entre la Zambie, la RDC et les États-Unis. Les composants, il y a batterie électrique et ozala wana, c'est-à-dire tokende du cobalt na lithium na nyonso wana jusqu'au produit fini kozala na batterie ba kosala ngo chaîne de valeur wana e kozala na Congo. C'est toute une zone économique o ezali wana. Tozana na zone économique mususu o kozala na côté ya nord, côté ya Équateur, tout ça. Tozana ba zone économique nyonso wana e kozala synergie e kozala connexion est pour permettre que du nord au sud, de l'est à l'ouest, les pays redémarrent comme une nation industrielle, ou pour permettre que la population soit misala, population azala à mesure, il y a qu'à créer, population azala à mesure, il y a qu'à entreprendre. C'est ça l'Allemagne d'Afrique. Ça, ce n'est pas le président seul qui le fera. La population doit être engagée, doit être déterminée à faire cela. Voilà, merci beaucoup Jean-Claude Mubenga. Un dernier message. Na population nyonso, nous sommes à 5 jours, il y a élection. Lipenza mokolo, il y a mercredi 20 décembre, donc jour J-5, mikolo ekokende, malembe, toko nakolo baona minoko nyonso mboka. Pesa message na bandeko bakolanda, ta la caméra na yo, sois à l'aise, passe le message. Chers compatriotes, voici le moment fatidique arrive, nous sommes à 5 jours de l'élection présidentielle couplée avec les législatives nationales et provinciales. Nous demandons à tous les Congolais de ne pas rester à la maison ces jours-là, même s'il y a la pluie. Sortez, allez voter massivement pour le candidat numéro 20, Félix Tshisekedi Tshilombo. Campagne na beto Nebenga beno nyonso kwenda le 20 décembre voter mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi. Banduku wapenzi watoto yote ya Est, ya Kivu, ya Kisangani, ya Katanga, mutoke mwebote mwende muka voter candidat numéro 20 mu le 20 décembre Félix Tshisekedi.
bandeko nyonso bana Congo oba lobaka lopoto lokota ya Lingala kuna na Équateur Bandundu na province ya Kinshasa Congo central bino nyonso Congo mobimba bobima le 20 décembre bokende voter candidat numéro 20 azali candidat mwana mboka o azali ko batela mboka o azali ko sala nyonso po mboka na biso ekende liboso. Félix Tshisekedi azali numéro 20 bokende ko voter massivement. Bana betu bons badi balonda mwakulwa chuluba nudi myaba yonso muditonga da Congo mu le 20 décembre muntu kashaje kayanda ken juka ivanche yayi bonso mudinda no angatanga na bonso wa mu quartier no yeno kelela mfumo wa ditunga tukanda mu le 20 décembre jina jenda Félix Tshisekedi Chilombo Antoine udi candidat numéro 20 toasa kidai bonso wa manzantenta mfumu mwena kuluma weja chama anubenesha ni tumonangana le 31 décembre, le jour de la proclamation définitive par la Cour constitutionnelle de l'élection présidentielle. Guys, thank you so much for your support. We've been here to support the President Félix Tshisekedi, who is our candidate, is our champion. The number is 20. And we are inviting you all to go out on the 20th of December and vote for President Tshisekedi Chilombo, who is our candidate. Thank you so much and God bless you. Voilà, merci beaucoup, Mwanamboka Jean-Claude Mubinga, d'avoir répondu à notre invitation. Mamelo to sepeli mingi. Na énergie opesi na bosolo. To pesi pe ndeko Israël Mutombo Mbote. Merci beaucoup à vous. Merci P. Nabalandi Banso, il y a place aux élections. Merci. Le candidat numéro 20 à la présidentielle du 20 décembre prochain, Félix Tshisekedi Chilombo, a foulé le sol de la ville de Kananga, chef-lieu de la province du Kasaï central, son fief naturel, ce mercredi 13 décembre 2023. Dans le cadre de sa campagne électorale, Félix Tshisekedi, accompagné de la très distinguée première dame, Denise Nyakero Tshisekedi, a été accueilli par une marée humaine de l'aéroport national de Kananga jusqu'à la place de l'Indépendance, où il s'est adressé à de milliers d'électeurs, tout d'abord en rappelant certaines de ses réalisations, notamment la gratuité de la maternité, le projet 145 territoires et tant d'autres. Je tiens à vous rappeler certaines de mes réalisations, à l'instar de la gratuité de la maternité, pour faciliter l'accouchement des femmes du Kasaï, le programme du développement local des 145 territoires, mais surtout la route Kalamambouji qui reste l'une de mes priorités. Les problèmes d'eau et d'électricité doivent être résolus avec de nouveaux barrages pour desservir la population. Les centres de santé et les écoles sont en train d'être construits. Il ne reste plus que le problème de route des décès agricoles qui doivent être résolus au plus vite possible afin de lutter contre la faim. Devant une foule en liesse, Félix Tshisekedi a mobilisé cette population à s'élever comme un seul homme le 20 décembre prochain afin de consolider les acquis et permettre la poursuite de ses projets en lui accordant un second mandat. Êtes-vous prêt à m'accorder un second mandat? Voilà la raison pour laquelle je souhaite vous voir à la première ligne ce 20 décembre 2023 aux urnes afin de nous permettre de poursuivre cette lutte avec le candidat numéro 20. Soyez debout ces jours-là pour aller voter massivement. Par la même occasion, il a conscientisé la population de Kananga sur le vivre ensemble et la tolérance face aux différents leaders en cette période de campagne. Je vous interpelle à faire preuve de tolérance face à d'autres candidats en cette période de la campagne électorale. La jeunesse, surtout, est appelée à mettre de côté la guerre des leaders en se livrant aux insultes et querelles qui n'apportent rien dans le quotidien des Congolais. Chacun est libre de battre sa campagne en toute quiétude car nous sommes dans la démocratie.
Profitant de cette occasion, le fils de Sphinx de Limete, candidat à sa propre succession, a écouté les désidérata de la population de Kananga par un échantillon de des électeurs qui n'ont pas manqué de soumettre au chef de l'État certains mots qui rongent leur province. Ici est de signaler que Félix Tshisekedi promet de répondre favorablement aux doléances de populations qui veulent voir l'avènement d'un développement durable dans ce coin du pays. Hôtel Saphir, un bijou au standard international en plein Matongé, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV, n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées, avec réduction des prix pour naba clients Oyuba Fandina Hotel. Ascenseur ultra moderne, disponible en permanence 24 heures sur 24, vous amène à tous les niveaux. Yaboina Matongé et Zalaté. Notre adresse A4 Ikelemba, quartier Matongé, commune des Kalam. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous.